Loba te, tokoloba kaka. Kanda akangi, okangi elongi, eske oya liboke? Mbote, bonjour balandi ya Showtime. Lelo toza na émission. C'est que babi lelo eza le 8 mars. Sanza eza sanza nini le 8 mars. Awa toye kolobela mingi mingi ndenge mama akoki oyamba papa soki papa auti mosala. Mosusu ezalaka soki papa eboyemba moko kanda akangi okangi elongi eske oya liboke. Eske elongi wana ekomi kopa sardin? Te mama. Faut ozala na mwa eh, mwa caresse. Mwa tendresse mwa nini ntango papa ao comprendre te se mwa koyamba papa na mwa bisou eza te koyamba papa ndeni mosala eh, ndeni masa eh, eza te mpa na yo eza kaka mm, eza kaka ye kaka zuwa wana ayaki deja na sac seke alekaki deja ba makango akende mosala te te mama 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 ye bamama eye bamama soki papa ye basala nini Faut otunaka peti. Ana Carrefour des Stars tolobela po balobaka ka on sait jamais. C'est ce papa ye. Hein, tant papa afungoli ka rideau boye aye yo déjà so préparé déjà po lelo toza mikolo nyonso sanza mobimba eza kaka c'est que maputa na maputa veut dire que olati mwa liputa na yo ozwi mwa lisoko na odendisa neti kaka ezalaka kaka mwa papa mpe amona mwa lekeleke ke mama sava alata mpe liputa oyambi papa ntango papa azoya eloko ya liboso obandi ebise avandi na kiti ozwi nini ne malete na yo te nango mosala otie nano pembeni ale olongoli papa mwa veste olongoli papa sapatu mwa chaussette mwa neti kaka ezalaka otuni papa papa mosala elekai ndenge mwa bamasolo ya bongo ya mo mpe ozwi papa eh, mwa eh, mwa bamakolo bamassage banini esalaka mwa bien eh, bamama eza te ke famille ya papa eye mai ya fufu otie na moto obe mai ya ti ozwi mai otie na, eh, na kantine okoti nango na wese oki osala yango nini na toilette eh, bamama seke mama nde aza mama nde atongaka famille mama nde atongaka mboka seke soki mama aza te papa moyen azala ye moko na mokili akovivre te mpo talaka so totali na ebandeli na ebandeli ya mokili ntango yango nani adam na eve ada azala ye moko ntango nzambe akela ada ye moko esimba te yango nzambe alalisaki ada pongi asala nini akela abimisaki eva seke bamama biso bamama fo tozala exemplaire bamama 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 paster omwa mama mosusu alobi ke ye aza diagonese me makambo asalaka na, na priere na, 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 na eglise kuna eza yango te e bamama tolobela na ndenge ya mabe te toloba toloba te tokoloba kaka mpo bamama makambo baosala eza propre te mama aza na ndako ya libala me mama oke deborde libanda aoki osala ta mosusu aota mobali oyo azobima ne libanda na hotel moko na cuse moko boye otali na mobali na ye baza différent seke eza ta na ndenge ya kotala te ta mosusu mwana moke leki na ye ta mosusu mobali ne ya ndako aleki ye mosika ta mosusu bakobima mpe na cuse wana ya malonga akopesa ye eza te seke azofrene papa mama ya malamu mama oyo ateyaka mama apesaka conseil mama te akoki omona jamais ndako ne ebebi mama jamais amoni bapaya bakoti na ndako mai ya ti ekomi mai soki ya kosala soki nini mai ya fufu ekomi ya kosopa na kantine kokota na yango na okoti na mai ya fufu wapi mama na toilette mpo eke osala nini en tout cas mama faut tochange bacomportement omoni papa azoya mosala auti mosala ye esenga mwa bisou kolongola mwa baveste kolaya olongoli mwa chemise otiki ata na mwa eh, mwa sengle mpo azwa mopepe olongoli ye mwa sapatu na ye mwa soulier olongoli chaussette c'est que ouais, hein, ozwi mpe lokolo ya tata otie mpe na, na makolo na ozomase ye mama bamama esala ya bien bapesaka kaka conseil balobaka kaka mpo na carrefour de star tolobaka na biso kaka yo moto olingaka toloba te tokoloba kaka yo moto olingaka toloba te ofingaka osekaka Mais biso totonga te, toloba kaka mpo balobaka, on ne sait jamais. Yo soki olobaka te, nga nalobaka na nga. Bamama, bozala exemplaire. Mama, eza te ke otindi mwana no na nzela mabe, ke kende osala boye, kende oluka mibali mpo nga nalia te. Mama, c'est que yo oza na droit ovandisa mwana no na se, opesi conseil. Azwi basani, azwi bilamba, asali mosala ya ndako, abongisi ndako na ye. Yo mama oza na droit kosala yango, oza obligé ya kosala yango. C'est que oza obligé ya kopesa mwana conseil mpo mwana asala yango. Mais aussi lotaki ozotala mwana no na miso. Exemple ke papa abota mwana mosusu libanda, aye ne na kati ya ndako, ozwi ya yo mwana, otie ye pembeni. Alors ozwi mwana ya mbanda, obandi kotinda ye basani, ndako, bilamba. Na makanisi no ezalaki ozonyokola mwana wana, ozonyokola ye te, ozobongisa ye, ozolakisa ye mosala mpo un jour abonga. Mais yebake mwana oyo ya yo ozwi, otie ye lik na sani ya mbele, ozobebisa ye. Mama, ozobongisa te, mais ozobebisa ye, ozobebisa ye. En tout cas bamama, mama oyo amoni ke aza na sale comportement, mama oyo amoni ke azala na ezaleli ya mike mike oyo toti olobela wana, en tout cas mama, sala makasi ochange yango. Faut kochange bizaleli. Mama oyo aza mama, babenge mama, mama faut amitusa. Mama, eza te ke oza na ndako ya libala, mais eloko ozolata na ndako ya libala eleki ata oyo ke mwasi ya libanda, oke ndumba obie nani oyo aza mpa bango, oke olata biloko ya bongo. C'est que eza le comportement na yo na comportement mwasi ya libala na comportement ya basi oyo bazangi mibali eza ya kokoka. En tout cas bamama, faut tochange bacomportement na biso. Il faut koyeba ndenge ya koyamba papa soki aye. Il faut koyeba ndenge ya kosoigne relation place ozovanda, même bacamarade, même bavoisin, bavoisine na yo, même mwana oyo papa otina libanda, ye mpa na yo, bokola ye. Eza te ke onyokola ye, bokola ye mpo oyebi lobi te akosunga yo. Bongisa avenir na yo, yamba papa bien, solola bien na bato, change comportement. Kabaka biloko, balobi biloko eza nie. Eza te ke ozwi biloko, obombi so wapi, ke place ozobombela, soki puku akoti ou bien mbwa azwi biloko wana lie, mama okosala nini? Mama, tokomi na suka émission na biso. En tout cas merci na bato balanda biso, merci na bato oyo balingaka biso, merci na ya Mimi Alema, merci na Noeli Yenge, Erai Pelenda, merci na Nabuzenge esika azali. En tout cas tokomi na suka émission na biso. Bokontinue kos'abonner, bos'abonner, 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 bos'abonner. C'est que balobi ya mikolo oyo, tour oyo ezoya eza liboki ya tigo, c'est que eza dega. Wandugu wapenzi, sasa tunafika mwisho ya maemission yetu. Najua sababu kunanifata mzuri kwenye bote buku, mushinichoki, mus'abonner, mus'abonner, musichoki, eh, c'est que mufanye tena, muweke tena mamega yenu juu ya kus'abonner. En tout cas itakuwa mzuri sana. Banasema hii emission tunanifuchikia nini ya kabambi kupita. En tout cas tunafika mwisho. Mimi mtoto wenu Christine, tunafika mwisho ya maemission yetu. Mukontinue kus'abonner ku Carrefour de Star Showtime. Banasema nini inye iko nakuya tu inapita tena inye ilianza mwanzo hapa mu Carrefour de Star njo.